à Congo Télévision. Abonnez-vous massivement. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure au Bokolanda Bisso, hein. Babi abonné na Bisso, il y a Excel Media Télévision, Excel Media, hein, toujours excellent, il y a le toujours comme d'habitude, hein. Voilà, c'est déjà votre humble servante Raina Tsumbu, la cadette de la presse, hein, comme d'habitude, Nazarana Bino, tous les jours. En tout cas, un grand merci à celui qu'on appelle le Gaëtan Vandal, Sandal, comme j'aime bien l'appeler, mon coordonnateur. Un grand merci à tous nos fans que nous suivent de partout. En tout cas, bah, critique Nabino, bah, appel Nabino, bah, message Nabino et fortifié Rabiso pour tout ça, un grand merci à celui qu'on appelle aussi Paul Ventouré depuis Bundes. Un grand merci, hein, à celle qu'on appelle Agapé Van. On a grande sœur à monter, mais c'est qu'on appelle sur gros bisous. En tout cas, voilà, nous sommes là déjà. Hein, Excel parce que vous savez qu'il faut tout le monde, parce que tout le monde n'est pas banni en Excel, tout le monde est noté. L'été a pété. Pasteur John qui est là avec nous. Bonjour, Pasteur John. Bonjour, ma sœur. Bonne santé. Très bien, par grâce. Très bien, Ouleka. Ma casse. Ok, voilà, nous allons vite entrer dans notre sujet du jour. Pasteur John, en tout cas, la réalité de la vie. En tant qu'un homme de Dieu, en tant qu'un serviteur, nous voyons comment la conjoncture de notre pays est très difficile. Malgré les aussi, mais aussi quand même. Alors, en tant qu'un homme de Dieu, quel est l'apport des serviteurs de Dieu Namboka ou par rapport à Marambo et Zoleka? Le pays. Congo est apport des serviteurs de Dieu, il en a bien. Tchaka Likambo est A, B, B. Oui, pourquoi A, B, C, Bastangana pour Babimisanga et Bengeli Kitoko? Makamto Loba, ceux qui ont des complications, de Kuyokapende Bimima, ma B. Makambo Etali Kobonga ya Congo est un serviteur de Dieu, Zande, Bakondio, Balia Kambongo ya l'État pour le pays, Bapé sa solution à la population. Ba serviteur de Dieu bazana pona ko encadrer batu basala kama bete balinga nzambe po bazo makambo kokota lola no noki mosala nzambe soka zote ya mutiluba na nzambe mutu soka zolia mabe akozaka na ba dega po kondima nzambe likoli ponza les autres ezotungisa tolo ba likambu polele mais beaucoup ça biso ba jeûne et prière ba kota ka ba jeûne et prière na makambo etali kolia te ba kota ka ba jeûne et prière na makambo etali molimo na bitumba mususu omoni kozanga mususu kozala yo mususu yo te famille evangelo likita baluka osa motif mukolo muso betali kopo bongito zika mbongo moko mukoko kabela famille meminga ngambo tanga bazaki $10 bakabola ki moka zaki 2000 na ora kenda kumisa kendo bakabelinga ake ko tsona makama be po freiner yo tanto lo bakape ezali menga ngo ya tanga ngo kate po na rien à voir o alaxi bobo to ko pesa to loki yo sala passe ya pamba un jour refu et refungwama. Problème nangé ça boy. Batu mingi olobi kitango olobi kakyo ba force ka tanto te. Ba force ka tanto soki oyebi calcul ko pesa raison na oyo salati. Na o pesa conseil sérieux. Chaque jour refuta kate. Lelo na lobi ezandenge moko mais chaque jour eza différent. Orobi malelo moni batu ebele mokoti mbongo te. Okomona ko batu muke mbongo koti ebele. Ndenge journée ça. Okozana loko muso asiro zana ngo keko teke bimi prix muke. Okozana loko afoche likete mais soma mina pia liko ya likolo. Pour comprendre. Nano mona te ko lebi loka mabe otondi makasi ko le kabilo kitoko tondi te. Nano mona te ke muto pesi confiance na likambo pesi mbonga kimio muto ndimaki to pesi ayenango. Pona ce que makamza vice versa. Problème nanga eza boy, eza ke calcul ya ko luka na mikolo. Peya nganité. Po peya to lobiti na sa yondo so ko na perte po a Jésus le ka pa pamba. Pesa fi na o raison. Tellement bloqué ba perte inutile. Zolo la pine linge kende voyage bamba madusu nyoso po pine sila nanzela te. Pour comprendre nga. Donc commissaire ekenge vive na technique ya batute me motema ndenge zo mema yo. Ko saka likambu te po batu ba sepela na me okende ko na perte na sa esengo. Sala likambo ba wolola mo batami na kime pesi yo kilo yo moko. Na lo bano polele. Netinga na lengisa nani nana lukanga na lokumu na petela na nani. Ngamona zome manga selo calcul. Toke malem. Ba jena kisasa arobeta kopa zimbong. Bengelo bekende kopo na lembi loketu passe loko azaki mbongo lobi lelo alembi. Or kopa ba benge pesa ya libela teza occasionnement. Or mu pepe soke ye intindikeli yo sa tu bilambe ka ko pomgo loko kende bilambe ko wu e ko wu me na singa. Makamna zoloba. Parce que yo kele lelo lobi oboy. O loketu passe tangi ko malobo kuna kopa ngwesi lo kopa monsieur ezate o zaki na ngwesi es ba congolais. Or yango mina barisko zonga na tanke soko ke mona ni kende sous lobby. Lingaka ko plutôt ko sala tambonge bimi 1000 fois 2000. Pesa ngo réseau peso bomba yo okotika ko wa na miso batute ba ko mono zobate. Congolais lingi respect na moke salati.
Congolais lingi soka ke ko pasi 10 000 francs. Le ko la moni baninga basi 30 ye 10 amoni ya mukia ke 6 ngo no noki. Soit tili ga bando tu na nzambe pour ko salinga bo etala leki abongi avangai même 10 000 apia kiyo. So za na metisi ne konzo ndo komisa kiyo jeudi sabatimbela ko zapia piaka. Bo livre rabino mo na misa batape bo ko sira ba tike ba inanga famille zoba. Non pas ce conseil. Nga conjoncture à Congo bande na timbela frame. Vous allez rambangu bangu te, vous allez la concurrence te. Na kokota male wa te pona CP sa moso mina ba to fandi pemeke na leso so na lokumu. Fona tande ba boule nini abadi nga na kotonda na pondo ko memanga ti poko na zanaki na kimia. Wolola nga le mabe me na kena intérêt près ya lokumu. 1000 francs pondo à 300 fois c'est ya 700. Calcul nini wana pasta. Na ebisi yonga. Ezala te na bamali. Ezala te ezali nga na ebisi so la to koma fana. Nga mo ko le terrain. Na te so comprendre. Na ebisi ba intérêt wana. Mais yo kende kopo bimi na 5000 okoti malewa ya 3500 tika na 1500. Au moins te ko bomi kopo bomi bénéfice bomi gain. Comment qu'il y a 3500 ko la ki na nzala 4 jours. Kende ko piso 5000 bima ya kali ya 1500 soke le kimingi 2000 3000 bo bomba ndimo la lanzala ba se koti po kwa me 3000 bata mi toko matongo o ya lala kana moi 5000 4000 alamu kana intérêt général on dirait ba million na banque pour confiance ko Kongo tongo tu 12 razales et tu no sala tina sa na sali lala kana mbongo ate mingi te koma nango tongo apeche ko ya no kite po budget za na push lala na miala muka na tongo 5 heures ko beto ndolo kanzalo kwa pourquoi bunginda kunzela na ba no polele so yokinga Tala, na ebiso polele. Tous les bateaux mona paye yo ba aventurier. Aya na lera komi piaka tout le bino masolo paye pour ba critiquer mbo. Konzi ba sunga biso. Landanga. Akoyana masolo ya critique ko critiquer pays pour le ba saki dépense na ba. Era langwa ki abete li solo pays te. Ere ina tongo pa ko kote ba ko kotela juda ma ena ngwana pour ko na masolo pays ya zaki kimia. Ndoka ndende erreur. Na lo bana yo. Ngana ebike na paye te bebe bonga ngana kuna te. Cop n'angani na sera qui anga raison nazala porter nazala nani oh tu na ko so ki nzamba pesa no ba merci Seigneur po bombela kinga yango na sambela tote siko muto pesa calcul la vie na ngape kendenga période toza Congo za na manka so na teleli batu na ko souffrir il faut na luka ko bombela nga ona ko sala pi anga raison pona ko malobi na dépendre na batu te eloko ezangi ba congolais na oloba no polele. Comment on va ko choli to inacha ozemi menaza na place okendo luka 100 francs ko bomba ngana yo tango ko mona mokate na ngele ko mankenga o macha ko mabe pecha za impoli njo ndeko ko lala nzale komise muno koma mabe liesa e bien tota soka ko manke yo Congo na lo bano pole ba fanti bo sana kisala na ote yo original wa ko yo kanga fungwama mabe na yo obomba ba foti na yo otalisa ka baninga oya na ville ko baninga makama baninga koma ko lula oya yo bomba ko tala ngo susu te. On a le bar au mi pesi konjo ke mita sa malade ya bita pesi pesi fla sa te ninyo kotina makambo batu. Comment to kutena quartier likambetali yo to mo chango misko le kayo. Bitumba baninga fo matana miro tala bien. Nzala mwasi no ndako tipoko oyebi kutoko toko bandela lipa wapi. O mona mutoti ko pa na poka za la petite so monika na sache petite ngana longola ka pi nga 500. O komi manager obelité. On a le bano makambo so ndiminga ko tala. Oyebi place no kaka mawana Congo yango. Nazarasoi na fandi na taliba congolais na ba Seigneur fungola bango miso pardon Congolais za motema mabe ya ye moko tala ba mboka mususu ko ba chinois bana na so ba no conseil au moins na vie soni na nga soki bimi libanda seke nga moko na livrer nga moko na ko pesa nga kilo menane loko te me bato ba pesa nga valeur me na tambaka na lipapa ni ko sake na lipa papa nga respecti na famille na lela ba makambo tali nzala te ezana age ko lela na age muso ezasio ko lela te ya na age muso fando tali kitalata to sambeli te tombokela yo otabina kitata tina nanga nini oji se nga penda pona mona lipa na sala nini na kende wapi idego ya o mona ka yo bando te ya ma longola soni soko chefia minene okukwe avant netinga na kendaka na ngola indela kanga pona zwa kopo pesa nga vala na likana nzela lichio na sukola mituka na baninga na ngola ko pantant to ke baninga ba bana to sukola yo ka ba fia quartier wana na ya liblan sukola mituka mawango metant na komaka na mbongo ka bango wana to bimaka na bango comment mutabi portugais te mabimina bato ba portugais ba yokani ndenge ni mbongo ezaka na tala je te dis avec amour na comme ngaye omani mokilo yo ela ko so boma yo
napesa conseil kobanga kobonga te mutu nda sala ka bonga nazo zongela mbongo moko te muta uta nango lola ya nango toyaka mutakala tozongaka mitakala boya nde mutu aza piaka pembe na yo koma lokwa chronique ya na piaka musu yo tozo forcer menzamba pekisi yo tana yo te na piaka musu yo moko linyango na kanai misatu ba bengo akopi ozoboya likola minene surtout ba garçon bazaka na kwa quartier balingi masola bale na musique bazaka ba propre bazaka soin kaka balingi comparer ba vina bango na ba musicien ba komona batu basengi na kobondela ti ba kongoli ba bière moko tango za mute bouteille masanga kofungola ngo na 11h te kozela ka 17h30 l'heure ba fi ba bimi classe bazoleka wana fongola zo melondra somba kango ebe aluki milanga vida ke bambali ko pomona kwa asandi masangebe wasoka monesko ka mami chamoni ngate orata yo tango tala yo meli yo moko anjo nde mutambu yako zo se mofele bongo telenga na mwana okoyeba na ibi peyoyo biyaya mais bele balobi pe que no bazosala makasi bazosala effort à koluka mais bazozwa ndeti mama effort à koluka eyelaka mutu to azaka ka compétent ndako ekozanga eloko soko za mbamba koyeba ibomona ki babombi bora on peut se conseil nzambe ayebi ndenga pesa mutu mayela ko vivre comment liboma kutu na bafulo eza makama liboma bazaka na fulu ba se retrouver mais par rapport au mutu zo mona nzela mibala kisasa balingi nde minene nazolo bango clair kozanga mingi eza orgueil na ba famille oyana ndongo mesa pino raison yango moni tala naloba ni po comprendre toke malem ngana mona mutu $10 abandi nango kopa kosala cabine téléphonique ba wolola 3 papiers mouchoir na ba crédit akoma mutu nazana moko na mona kutu na ngola kenda pe poto kali ko ba imita ko texte na yebi moko na kisasa asala boutique munene me abandaka na nini abandaka na kopa mosoko monoko boya akena ko telemaka na ba compagnie pa bikena ba famille balake ka fufuna ticket $10 na $20 asenga kaka zela ko professeur église amoni ke zo umela landi baninga akena compagnie tia bandi ko saki journalier andimia sala ta 3 mois na ki journal nyoko na mbongo wana kangisa tanga sala boutique na mukia mata ti loko na boutique munene moteke tango nzamba sala zuki kimia visa sacrifier onyo kwa mambala moko ba mona mesoke simbe tika la bongo ebele bazana poto ba na njilite akataki braza ki angolo ba finge ndumba muyibi akanyi motema panda 7 bomona ke boka pa akoma na poto lelo ndako mbachele motema mais soko tali bagage intellectuel voyou batu batanga ka ba wolole ba koma ko senge mbongo lokwa ya likolo mbongo comme ça mutu no territoire ndiro za loria donc peso ba secret professionnel soko zangi mbongo ko kendaka pa ba famille to ko bima boy apo lia fufu ko sa misala landaka baninga place ko pesa mukolo ko za mbongo bandeko ba ko baka mokaka je te dis avec amour conseil gratuit nazo peso sérieux moko ko posala ka linga ngo na voie normale ke bana ba dépense inutile surtout so komi na mwasi na bana sala ka attention ke bana mobali yo azana mwasi achana ndago mais azana souci ko lukele mbongo ten nga ke beta masolo abale na musique atele marnasi madame loka manager moi ça ko sengeli po moins pays ndenge zati na bimaki na kendeki wapi ke bana mobali atinda mwasi ndeko na bino tagi mboka kendo tela ko pepe samba dia badiko seke mama komandu ndumba na alo bano polele au moni RDC potentialité à gagner ça ebele na moni ba chayer dans ce pays ça exemple tout mutaiba chayer na mkana tongo mataka bisa kenda kazandu sa marchandise porte le magana porte ya magasin ungo somba TV yakawa soka koti na ba moni pourcentage na so bokoti 10 na pokwa 20 000 francs tant kende parler si mona futinda ndako mususu kende ka ba ko bimisela ba mamo bateka kabiloko yenda koma lokwa porteur ya bachando bakoli mesa tela kiti elle peut pas kanga bonze mutasala memika ka ye oyo ko mona na poko nazo ebisa yo mususu ko mona na rabis bis tele makadesa eseta tellement lokwa muyibi te pondu ba matembele ya likoso tango chana mutu côté combien moto ko takate tant que kitsa mo memi pondu a quartier yeyo 500 pan yango musu sai ko la moto na misu na yo c'est que baninga na vie mais ya ko li moto zo somba ba elita pesa ye basi mise vola une semaine 3 mois komi camarade ya moto ananzela boni très bien asali be konza moto akesala kanga lupango abengi sio ya munoko sala ke loko tena ba français pour là OK peut faire tipo zo komisa pete nango bali na sepeli mais au finga ka avant le lo kesala ko pour mona ke soko zaka na maluba sa musalo kutika la sima na wala bano polele la vie appartient au courageux ngande naza na ebite nzamba umela atanga sonite na koluka nakana sonite mama
On a le monopole. Yo so futa na lopango yo zana nyonga papa lopango. Même ta simbi fongola wese. Boko miti les 4 PCT. Wana relation nini wa? Ozongi bolegi mabitabe bo posa farate na kacha lopango. Moi bi m'appelle bande zati. Ba yebi yo pays pas joné. Lupango pe zanga zamba. Terra quartier. Okosani. Otiga chando yo. Tikozo tamana kwa zeme komi apo fo bota. Ngana challengeara. Tika ngona kwa lopango kote bana batika baka ntaka ya bana. Sakana na kende wapi? En tout cas, nos chers internautes, en tout cas, baladino sur Excel Media, vous sentir vraiment que tes annénalités à péter na plateau, na biso ya lelo, tes panzante kena comme d'habitude quoi. Voilà donc pasteur John, autant qu'on soulever pour moi quoi na tiré par rapport à notre beta masolo, pour y a ba prophétie cause na ba église. Oui, mais quand on a battu pas comment vivre na patience, mais là zo zela mon collègue qui sama. Ota ozela ka ba prophétie, oza incompétent, oza goy. Dans le bango chaque fois. Dans tous les domaines de la vie hein. Ngam na zo bisayo. Challenger atambola na prophétie, première prophétie nga kolonga na lukilanganga. Na lo bano kleso yo kinga. So mo mutana ke pas prophète, c'est un aventurier. Alingi ba kabele filo kwa nyongwa mapa kwa ufuta sima. Non. Vie faut mériter. Nga ineti nga to te inga tina sa première prophétie nga. Tala bato akala, bato Bible ba Abraham. Akutana na ba ange fara lambela bango de na omona oboy. Ba ange balia mais likambo le sey lokole umeli mkekuta kota so doute. Nga moni ba ange te fais nzamba ko akosi. Oya mona ange andima prophétie na doute. Bongo yo mona te. Kande ba na gisi nzamba episinga 2022 ko bonga sero mono ko pesinga $10 na yo. Nzamba ko sala yo pe na me oziki to tomboleza rema okotika na ngobongo. Conseil gratuit. Na peso conseil soko yo kinga. Premier prophétie eza kolonganga. Tala. Oko kufa avant okoti lola mena mukilo kokite po ebi ko lukate. Oyebi. Oko sambela nzambe mokoma likundo bato bazo komi obozo eza loko pamba. Tout est vanité nzale comme ce bilobal boy biloko muki ya mukili. Nza sokele komi na tout est vanité. Kolia sese zanini tout est vanité tana matembele tout est vanité wana mokate komi so likundu na monoko mika tout est vanité ya mia. Pesa yengu bako botola. Na ebija tout est vanité. Ba bola n'existe balinga sou mukilité tellement luka suki. Lola yaka yanini. Mwana bicha za bebe okola kapolo le yamba. Yo. Waya kola ko sengi lola tianga kolo sengi lola. Répétez ça. Tala. Na ebi ba secret ba piaker ba ya moni fanda na puku. Na ndako ko fa na piaker. Piaker azaka muyibi. Oyi piakero akolo ko timbela teka zo ibona ndako. Ndo kataka bana. Alba no makama mike. Umoni vie foza la maeli tala ko senga mukolo na ndako ezaka na soni moko me bana mike bando chosu nini te. Keneka ko fanda pa bandeko za mukolo na ja papa ona siko papa na lesa na ona ye na ndako. Bana ba kotinda bango te ba ko musolo kwa jemba so ba moni. Oncle John me manga. Utombolo kitanga ke bongo ngai. Osaka rebi maje jemba. Tala. Oko sila ngalo so mituna ngai batindi bango te ba remarquer. Po bana na tiba saka na nguba na bango bazoka ko senga mama mbongo akolela keso manguba kuna yaka. Changanda mwana zo kamwa. Me oyo ngana seba démarche kutu na leli po na 100 francs oyo. Na so minguba oyo tata mukolo ya sengi alifo bima jemba na po kwa. Oncle memanga tura suka jemba. Tala. Wana pesa ko sengu buzoko sa pecha ko za jogo abeti bale wapi. Tala so bi mukola boy. Na bana makambo ko ndimanga te. Na biso ba vérité ya vie. Congo ezana berere po ki maberero. Ndena zoka vertir yo. Bima na lokola nga bima zo be misale zanga tina na moyo wayaka me opesa dignité na ova valeur. Na lo ba no clair. Mutu pamba tigala ko zala te. Chaque mutu aza mutu. Yango na ba chaque fois. Ba misusu pe angaye Congo yo. Ande ko tolo ba nini to sala nini. Vi penda mama okomona mukolo penda zo kendo fandela muninga banda tongo tipo kwa masolo na masolo. Même radio epe maka radio esila kapili. Oyebi ke excès d'organo tala batu tio bando tonga batu musata basalo eloko te. Fo tonga bango perfection e mata.
naloba no polele et puis so batimbelo leka piaka toza mukolo na mukola feti bakobengi so mbango kotanda bakiti mais na feti so bato batondi bakotelemiso mutalibo otelema na to pe bapayaki maoboya odepandaka na bango kokimela potiki asuka bato bakopesa ba bango tala ndongo bimiri diki naloba no makambo kondimanga te conseil gratuit nga naza na ba 60,000 métiers komona Congo kitoko atra na période naloba na yo nga nasaki matelo na nzela mai nga naskende na nini nga nasala te na telema na ba porte compagnie nga na ibaka bale malamu teme na beta tina bale na equipe yo makambo kote mbongo eza tolanda babiso babenga na ko moyaka ka na equipe ti entraîneur alembi ko peuple kwa yango futero na benga ne modèle nini basimisaka bilamba na façon nyonso na kendaka teka abeti mabesa ingande na buki ya coach wana bilamba baninga libanda tiko tatani oh je vais nini kota kaka waya mama o bale futa kana mboko yo tina ngana beta rugby mboko yo beta rugby na mboko ya nzoto moke ko kimela wapi tala ngana cascadere ngana mama na challenger tana lobaka nesa batuma sekite nzela ko bongezaka nzela moko ebombaka soni liboso soko longolo moni clair longola ba titre kola nango longola ba famille oyaka longola onga itala tala je te dis eloko zola lisonzala yango longola ba titre classe ozalo kwa ba payena ne pese misala te en attendant zo vivre kena ba copa biscade bimata commissionnaire français kutazaka ba client bela ta pesi ndakute commissionnaire français batondo yo kombango et français ne seka zentelo c'est là-bas pia mbonga mako ya makolu ndaka ta bakota comme ça bango misato na pesa ba yo fosa lokanga yo lena ba matango yeba mo weite yo so fandela ba communiquer feti na TV abalaki samedi malaje ko za place ite na ndota o elongi nzano ke feti ite na kendo wewe pa o na mona za bonne elongi kana otala o muta bien feti na pe fana ta fese le kanga munene pona bomba masanso na ti atai masangi ko reverser mulangi lokwa kunki pona me mapesa munene so na me masangele kina toboli dubi na bombi milangi ya kolala challenger azawa so na bimilengi misatu na bimisi libanda wande na kukumisa fete wansi na bombi da bachando po melenga masangana ona koteka lo na teka na milangi pi de gros yoka basom ozoka wapi na ya saka na compagnie Bra Congo bunginga tanga bien so bibo na yesu na kaziete nga challenger na teka na milangi na fete mbimbi tu na doaka na yango tous les fêtes na iba te na zonga ka tongo pona Congo la missionnaire kaki na mesa yango nde sona milenga masana koteka nde bombarde nga badi apo ya pokwa na eza pe na mwasi mo ba jeune nga fo bala mwasi alingi yo mingi boko umela ke bana mwasi lobi ya lobi be libale kokufa noki fo bala mwasi nga sona na mwasi d'abord ngo chama ya fufu tika lokwa koy ke bayo longo na moto yo moni lete to za mo ngi ba pa ba bima na lero kokulumba na telengana ba moni pasi te ba vivre bonheur inutile non zela mulile ko ozo chama fufu na sengi onzalango nga kolonda kata to les 0 heures to kimela wa ndaku yabi so moko sakana yo challenger foye ba mutu yo na chama fufu na 17 heures tia kona zo ba partenaire ngama kutu na zaka célibataire ata na kolonga moko basi batonda lopango na pesa moko alambelanga soko alambelinga na meminga mbeko mibiso miba o pa John tinda sa kolo fufunga na tinda sa njoko bande pa John nzungu na yo yango yo otinike nga lokolo yo bate ayo bagarera en tout cas na zoko ebiso ba piste clé yeba muto zana tala ngana ko nuna Kongo kitoko na okima wate challenger obi Kongo za kitoko pas c'est l'équipe banzete boya ko ninga na pepe sabiso mi pepe kuma lokwa bikeko ko bouger to ko yeba tala bouger sakana mu pepe zo ya boy pas c'est l'équipe nzeta mbile telemi posa longwa oko sala oya wa po ko luka nini mboko soko kiteta batu na matanga balela sumo wa ite shaki mutazangi place ko lela kende ko lela yo kanta alela imoko osolu loko mebembe na zata yena kende yo basi aotala mande atiki kuna bana oyo mususu na bana lokoso batonda kate
Moussa la moi na posa même église comment moi na 4 mois 6 école maman bon ça qui c'est ça mettre moi na calcul na qualité bon on a 8 ans maman payer baby biya tala mboko yo na sekina Congo za kitoko ngana challenger yeba ninyo so sala pa to sana pays moko 1 na osongela bonheur yakate soko chelongi na moite ona osongela soko boye konzo okosepelaka na vite soko lingi masako na bar bana bakokola mabe bando telemelaka biloko ba voisin ko baliaka te nzoka tata courage malinga masanga koleka ndako ekonzo ko yande ndengeni bazakale be na kisasa tata linga lokumu na misa batuka ba mone shikito mais que notala bana jeune neti ye makolo mabata makolo mayandi mwana tambaka na couper kwa jidoka Paulina komba ozo mwana kwa mwana te mwana badon lo kwa nganga o mwana nani okakasi mwana Johnny te o mwana ya solo mwana zana kisasa kwa kenda fakasi na mboka umela mwana mkebi mimi nutema ina mikolo lokwa baswana zo mwana linka kwa mitifi o mwana yakanga batu mitifi sakola En tout cas, le bonne humeur et la bonne ambiance, en tout cas, ça fait énormément plaisir de recevoir le pasteur John qui nous accompagne aujourd'hui. Bon, on a beau sentir que notre plateau est à Roningana. Le plateau est vraiment à Roningana. Tu vas sentir que toi, vraiment, le pasteur John était pété. En tout cas, c'est un plaisir. Veuillez comprendre l'ambiance du plateau. Alors, pasteur John, tu as le bel ramambango, beta mamba couple, bala moi sur la ligne rayo. Tout le monde a dit que voyez ma balle tombe. Quand tu as bénédiction. Ma balle baby Bon. Et tomboki. Et tomboki mais bolingo nde changer forme. Difficulté zo ponta sou batu ba choité. Bat ba comment kende ko bala likola nzala mususu ka pa moni. Na ba no polele. Mususu otala kande ba bise ajeleki bala na kende kaka. Alingi mutu abali te meloka ba bise ka koli abali ka na loyenge. Mususu na so ba no clair yo kanga. Mususu batali che bango nzala type moko na zaka na mwala tika na mitika kanzo zoto. Biloko wana to yaka tango ndo mona sko rezo likamboyela keza yango te parce conscience ko zongi komi trop tard tango ko boya okwei misusu pe boninga kaka o ba biso na baninga fo balentelo ko balentelo ka pa na français na $10 bibamba na ba no polele o moni fei tala ke bana ba papa pe ka ngan famille ngana lingi buriki ya na mwasi mobilité ke bana ba papa wana pe yoyo bala mobalo moteme lingi bala mwasi moteme tout et touti Rosales libala ba force kangote libala za kwa sapato lata sapato agudi ba finga ngo mabe molati yango titango ki makolo pasite ki olata sapato adin ba kumisho eza kitoko nzoka ndiye moko na katozoka makolo pasi erreur libala bala mwasi zo comprendre kana ou bien ke ba soki masala ndaki opona mbongo le rondo za pire libala baby ke ba pe mobala lingo kana elonge ke batinda ki lingo na makasi mena murute ando chona mutema anatanda omona soka zana mbongo ndo kimanda ku mingi soka za pia kande kutikola affection okozala mwasi moloko akozana koncha babola molobola mba pondu ne mobala kofanda mingi patala kandingo zoka bola mngoro pia mbongo asosa kozala kutute wana ke libanda kolia maboke na wala bano bazali ezana mobali mususu so akuti mwasi propre asiliki komi propre alinga kutoka na sola mininga ndenga kutakiyo baza talebele yana bibali yo balinga basi bateka tate mais yo moko zoko kopesa ndako forme te tika mwasi ateka au moins mususu pe banda simisa mwasi $30 banda koteka ye kutu nyosa koma hotela kana mbonga mwasi o ya kozwa ya fete ya mwasi tala anga ye ke bana mobali o yebise ke nana nyonga ya mapa na ya kolia bana na neti nana nyonga 3000 ya mapa soki mobala tomboki sale na attention komo kangela nga lopangu te mais likola 3000 fois banyonga mapa zo silika me bana na yo e bongo pona makam nanga $20 30 zalande bana bu vivre mbala bongo keba na lo bana yo keba pe na mobali o zo meme na VIP ya mbangu asi miso 20000 po asi miso 50000 po keba est-ce que ça député keba na libala o mobali bozami balé na mwana moko apesi o mbongo lokwa 50000 asonga ya be 4 nzungu na moto ndire drum o cheri 4 anniversaire anano che 4 nzungu na moto comment net mobile kwanga okoko lamba jamais Thompson côté nango pondu côté nango obebisa de attaquer na journée moko non lamba pondu muko nango Thompson muko nango ou bien na ina olamba pe Thompson be soko sangisite ozu Thompson o tiena kachapo ya pondu eh izala bongo zalamba bongo zagu lo bana zana mbongo to ba futinga obebisa mbongo pamba mama pusa mikolo mulai
soko lambi pondu ye moko lundi tolie ti mercredi toyoko kende mbwenza Thompson tolie yango mercredi tokoma ti vendredi omutiki bana bazopusana ese nga soko tielinga pondu na sana posa koluka musuni aza wapi ngako tokotiela ngai ka pondu kaka te moke me supo ezala ebele nasaka fufu loko abwato etoka nyonso danki naoloba nokolia kisasa nga naza na posa quantité te pe eza na crise posa naka tokoma lobi mukono ko so musana zimbongo lamba ndenge olingi na yebiso ba technique ya mabala kisasa ndenge kufi mobile alingi mwasi alingi luxe ko leka bija mobile obiki basebele asi mso $30 mois de changer surtout baso balobaka ba moi français balamba kama kambutu fo ba kotsa français na kati faut commencer no virginité ya na poivron 4000 wenzo tu na poivron orosala chakula imbo loso sentina matembele mama oseli makala baninga bongo kongoli moto ofele to za na avantage mbongo ngoso makala simotini mapona poko to meliti asinda na bulu kutuna vatola tolala technique ko yeba te mama borozo mema kongo mbangu budget za muketo ko kabana mbangu ko seli pays ya moninga mwasi nango foyeba tous les techniques de guerre libala ngavana bala fona fungola kayo tanga loko mutazola passer ka pays osimbi rido sakana okokoka article 1 ata tolambi te tongo tipoka kubaka sekanda kulibanda te soyi bapaya baye ata nzali kangi soti 16 soyi kaba biti porti koko ngam na ofungola te mwasi mutafungola kapa kende tala kitartala fo kende lembo lambe zoki racha na muno fungola porte ne longia ko se yoko kakuro seza bata famille baka mande ibo retare mabakunyo na nzungu esesi tamba okende kanganda ku bitumbezo opesi ndaku ki mwasa bwe maina boya yo okolata de bagate ko musu zetikali reserve yo foi ba mobile ya yo zakuro na pesa ba pi secret bi yaya babo inga livraison totale mwasi mobimba zola ksambongo na pesa wenze pa bato asima lopango bakenda wenze na mbongo yo tona kozonga valeur ici fo mumi fo bomba papo ninga pwani donc il faut bala moi c'est expérience ko yebisa ngande baboya yote obalaka na 2001 baboya na 2007 obalaka na 2009 baboya na 2014 ko bala na 2015 baboya na 2019 wana kutokoloba te sona ka palmarès obala to na peso bafungola sana tuna kengelanda expérimenter moi si abato pese 3000 okuta pondu na musu ko tuna to zoli wap expérience ya mona mingi musune ya yango moko foyeba se muninga zolamba monike pana ndunda pamba ke ko simbe muto afundika suki na mutonga umonaka makuku tinda sa taba otali papuna kingo bombelinga mo amitié yoko kama kambo na pesa batala libala bozela ko bala ngava na bala fona George yo okoma mwanda oseki na pesa ba pise clé ngeza teke di shawarma ngani kaka mwasa kenda wenze makolo opesi 8000 boko mata moto pe ko ekoboma mbongo ekolo na te ça comprendre yo ka ba pise clé soko lingi na balo mabala yango mobala pesi 8000 bora so pesi 8000 déclarer eza mukie ta na pesi mko na balu na tala moto o mati moto yo yeba ke par na ya fufo bebi sina mo okoli ambisi apa yo molambi menga mokaboli tokotala sakana yo ongo monela ndako bebi sa mwana batakubuka te pasteur nga na tala nga vana bala fona taba critère nyonso esa ko longwa ti gambela makolo esa ko ke wenze na ba 16h na 15h azongi 19h nga so meti 19h zamba ya bambanda te otali misune sa chero zeli bambisi te ko mamali nanga mwasi akota wenze lero baso beta sife bakanga po bakomi na yunga na misune poli komi na prix à moins sakana nanga mwasi akenda kosomba fufa bikolo te so na mbongo muke fa ndo tele makote baso décharger camion dira yaki na saki ya fu na suka bakombele na muchu mabakwa masangu na fufa ebala na libe tango nix ça avantage yo ngani ngabasha boy 1000 francs fufa ya 4000 oh chéri 5 bis à volamba o libala penango mwasi atembeye wakutu muke na tika liputa no pa mona ke uza yanga na kosomba bougie libanda na liputa mama onde na mboka
ba sentir que ko mekate na oyo aza yanga privé na sengle obimi na liputa tala nazo beta mabako sérieux mais nazo ka mabala kisasa mariage na tongo 17 ba mwanga ni maintenant français na muno français kabonaka pa pamba te français ça passe tala na ba no polele so yo kinga original pays faut bala moi si oyo azana ba code so na ba paya so fufu eza muke talanga voya na fufu ta na biya na so na biya ko tira ko beta mana simonde na moni mbanda yo so bimisa so talanga loko na bika yaga na ngo ke bimisa ngulu ngulu pe zoba zati na nzunga so pasupu nyoso su na biloko mame sa réserve wana mona kanga ngele meka me mati na ko kalimenga mo na suki ila itpe manano mame yo ngate nga fotala basina nga so na tuti makolo 1 2 c'est que to tamboli makolo ko yane lo kote yo ko landa ba camarade te ba mabe po ba kamande ba senga mingi olambite wana ngaka il fait ça là et ça mo ya yo et dans taranga et si la ki wana ngaka moni ya be si la ki oh chez si la ki benda et si bongo solo to zoka nini eza solo biloko ba voisin de côté na constra faut papa le panga tchako tu plafond pour celui qui wana nga mwasi atembeye yo bomba ko lisi ko kabate ko mama bakabaka soki eza tena kaboboke na lukumu ngana kufa kotala après boya ko lelanga na boboto na ngamoko nga ko selo ka boite kolo mbongo ngana lesi bino tena nzala pe na kufi boya ko lelanga na intero ngamo na zaki na ngona pimeli ngana pesi bino sia kongo aninyo o konga lumumba yana ya lumumba kutu balela c'est ça l'amour baté biso la bible l'amour du prochain l'amour est ambote l'amour est biliali ateyo l'amour bozo ko pumbwe abanga l'amour mais oui c'est ça l'amour du prochain la donateur tiens maman na donateur soke monani yo na ngofana na suna capitale ya Kisasa te poko vanda mina ba commune ye bana bantu ndo ka 17h30 batalaka auti biguta utana e simbita yako talo kana te européen so akuti fufa cha maboko yo bana photo fana mwasi na dumi ngafana ke dumi na ebiso reval Kisasa yako talanga tiki apamba déjà zambonga kolambisa moya alors avantage na pesa ba piste ngaso ke kotala ngaseke sango matanga nano lobite na bandiole seke sango ye bembe poko ya no de ya tiki kolambisa ye batala na ebi tous les cours ya kobata mana Congo na ebi le ni faut kende wenze le ni faut lamba wenze ni ezana pris à temps lupango ni balamba ka bien ko lupango ni ko futela ngana pesa ba piste ni na ko chama fufu na moto so to ba locataire belé na ebisa masiko lamba ka fa baninga te to za donateur balambi balamba osino ba po ya belisi biloko soka sa belisi atala su moto te mama koko na zo makalo ko bateke na chama fufu mama koko na chauffeur na zo makala ya kumbango abengani wana twamba mama kukubango esua mbabole tondi ya yango moko na kosi foselo kwanga na peso baku vie eza mayele kokoma mutu eza yo moko nzamba ko bakiselo mayele te oya sa pesa yo yondo ye mukilo muni teke batu basala ka bwatu batelemaka na ngamba moni mai kuna po bakata to umela poto kata to sala nini to nanjaka me mapeka passion na zana bana poto kata ngambo poto sala nini eko tala ntete tia kati pasali bwa est-ce que mela na muta utina na nzambe loko nzamba pesa biso mukilo biso moto bongola mukilo ko mabanda bandako babudingo etelemi nzambe mutasali maela mutundo comme si zamba ndako soki yo moko biko pesa fino forme te nazo pesa conseil okotikala ezama kama nzambe te nzamba ko koto ndeka so baloki yo to bitumba molimo o etali ko koma tongo nzambe te yo moko liko koma tongo si mabateli yo batei bino mabe tano bana ko seka makama za série soko si mobala ma 9 net nga yebise papa batanti miloko na nga bibamba simisanga nyonso ko fansa na ndako to ko na kota maki tika na tia mesa na barabara pona sunga yo mobala bimi yo mesa na porte lupango etaka mesa tabo tekite ba moni marchandise kendo defa ba koboya soka teke ko fu bana même atame kita livraison totale sokinga yonde minene leka na ba no polele to ba mabala ngwa lelo ya minene leka ba make up mabala lelo zo même na pas combinaison différent moi si makambu a mobali makambu b mobalo kutiene ba mbonga mame ozo meme lokwa député mali kamuke mama ba obike libala ya bang basala ngo jeudi ngasi na bala yo ngana kutuka ngalo pango na pesa to komi na bana 3 na pesa sans famille na bino Moses sanga ya nanga so bala ba 15 $15 exiger pena
parce que faut que 15 dollars 15 dollars oui 15 dollars ngano dans la famille bana bakola na pesa ba schéma ngana ko ça ba causation inutilité hein le ba mine fala leki no pas mata classe akenda bonga songa biso nyos ngaka pamba bo muninga bali na bala yo ngana bali pona ke no bali sakuna na ko piate le ba mama beli zombonga mama et puis nga kisi naka no biya te nga kisi ko beli fona pena na banana na oya mini phone oni lum comment on va te na baba Congo bololo maladi nyoso ndio pesa ya mtu Congo bololo bika na ngozo bomba musuna kolia na Congo bola makase na pesio mama bando tongola espérance balasenga na mama moko be utaki mboka alakisaki nga mama salila Congo bololo maladi nyoso bon maka mususu e biki saka okufa no tonga na mesina ko bisonde basalaka yo o me manga budget pamba na payer manka o bi 10 000 za budget 1000 fois kuto ko misanga tongo tipo kwa sabai ba pasi nanga sukala 100 francs ko soma poto bateka kan frère oso bateka kuto mone songo ndo bwango lo kwa kiebo na nzela e bor kilo na kosi sakana yo ma pasi sa ba futi ko somba moto te za pepele sombo elala pe ko ma kilo de 300 na soma nguba 100 tiango liko ama ya sinda rouge mais là on est kenge et combiné sans pratique pona poko na bana ba polele la vie yo eso me ma vie na loyenge ngapa na nga 3000 za ka budget nga za mta fiete na mkina tengo na 3000 mama kuku sela nga melete bolole na lufunde pola yo on dirait ko ma 17h bio ko dinda ko mwambe yo lufunde pola yo na challenge avec 3000 mtako sabena wenze pe bana balie 4000 na yo na bana misatu bokolemba biloko pe botiki botala ko tababungi na mama na manenge nini na ba wenze pe mata mikolo lamba ka chakula imbwa ngamo na keso mbaloso na bilanga ba chinois ba gigozi misatu kotala mabanga te bana bakotimba bando tafana nekenge wa sakana niki minga longweli ne talinga ite ko bo bana kokola sakana okuta na batata yo ngana tata tembea yo katira mema kisasa ko bebe yo kape bat ngamo to laina pondo apamba yo mwana ofoka dole ngape tata soba bolu ka dole yo kolonda ka laina pondo apamba sa musuni yo ko za bebe ozolela mitindo na ebite na na dole sia ube kende to so mususu ocha mwana fasa bola iwe ube to simiso ya lo kazo teka fanda kuno ya munene kuna yo ngana challengera tala ba yaka na ngande ke pe na ye na yo ndopo ya na oya yo mutumtu na oya ye sakana o mboka soki nde sebele sa fete na dozo comprendre na lambisa de soso na obiga tala na bakai bela ko beta lisolo mabale kufi bino na makambo kolombonga saka bipora pora apeso mbongo lambi musuni elali komi na tongo zo telema tia pepele bino botika na kilo elala loko asenga ki bino ko tela papa mayati na bosani ke musuni elala ki tana zo kenana meshali bale zo kendo kufonda mundambu sa oyeba na zo bano polele ya ngana ko boyo sana mona mbanda etiali ka fufuna sana na fonga ya musuni ifinu kantu mando ya lingili bala te hein tala temsoro bazaka 4 azotela nga moko na bungi kezaka 4 fufu moko ndire rotation tala ka tata tonda takata ya bana obima moyi fo mama sana tata fo 9 rulo ndire matuta bitumba leka pembeni mwasa alinga ye kwa lingi to umela fo na honore ondo so mbongo asika na pesa ba pise so balingo balo ka ministre soko olemba mbimbi to sa prier Seigneur na tafuni mingi to kota ta jeune mercredi yo kota na prière moi na to kota kana ba wenza ba 3000 mama ngane kujo ndo kende wenze te ngamna ndo kende ndo kutaka sachet ba fungola yo lamba poso na tinde wenzo na mitif ponga zera ba mbona tenga tala kamba njinji te na taka nde mbolongo ni batami na saba njinji ponga na pena ko ke 17h30 kanata pena bepuka pena ba njinji ba zingi mbolongo ndirenye Wataka influence. Maybe influence. Wataka ma koko nini? 4. Etalanga. E katana linga sana simba mbeli po de Jésus mo e katani. Kangela ngao. Na ponoko na betaka. Et puis so na osoma na saka na leka wenze. On dirait na lingite. Osu nini? To anena Elia yango. Challenge. Tala ngasa ko balinga ko lemba na o comprendre nga très bien na pesa ba pisse foi ba comment libali zo kufa bino na l'air boza bien boy Congo za mabe tanga za mabe yonde wa mabe ngapo na nga Congo za bien oyebi
nanga suki sawa na beti calcul babola balingi dépense makasi koleka batambongo yebi soko ibakate mobola soko aza piaka asaka makambo malamu ndire mutabisolo oh mobola soko meko simba ka 10-20 abosa na kapasi ya 2 semaines na mukolo moko ami kotisi na lokume zanga mutuna makolo akendo luka makamu susu ko kanso kwa ne changinda libelo to ba pese kopo moko tikali bongo nzoka nde mbongo horoscope na biso pelele mobola ko za piaka bakabele $50 uti waji wapi orasa la ngwe konza bombe mata anniversaire na Facebook a poster la bomi bougie wana panzi yo rabat ma copine bolinga bongo après 2 semaines yo na mutabe ah mais ça bien na fête comment ah ngai yo kanga na otia bino original tala bozane tinga na bonga te na zana ngape na piaka te na zapia kozwa te mais na vi po na nzala nzamba zo lukumu po na ebi ko batama soko zana be tala ndima o souffrir mbala moko po bomba pe mbala moko oyebi soko zangi mingi o azaka piaka tonda rasu te akoma ta ali 30 minutes amona mutuna nguba te pianga nda na ba no polele mais soko zana konsomo ka te bambongo ba chola ko nango 3000 4000 bomba ka chomone komi 60000 o remarquer na no komi ata na 100000 te go échanger banzala ko la mukaka 6 na mukato ko tunaka mapa moi c'est alekaka ekimi o koma na posa ba galette posa ba gâteau po budget ko ekoti ko lamba ya ndako soki fufusa ko etebi muke ya peche kimio song bachela oncle bachaka te bolongo lango po ebike mbonga malewa nanga eza entaki ya yeso ngi na famille ba pese o valeur po boyi biloko nakosi na kofunda pa ya John lukana baki biloko autorité nangezo ezongi tango yana poko moni baleki ba osana na tinde gine na moyinga ma kendo somba betika na 100 francs oso manguba iya kabeli mbongo piso oncle bongo nga ba moni musalo sali valeur ezo mena misala papa malokumu nema e mati yozo tika na kopesa ka pays faute na ba français tangele mezanga misala ka ko tsholoka ba voyu même tozo kelela makasi ba vato a français soko yokinga na ote original Mateo ko tika la yoka ngote partout ba to kaka chasser bengana bokoti na nzela mabe bo pesi nzambe faute nzoka bino moko ba fautif biyo mosala nzamba sabarayo te pona ko likelo lipe komi mindondo yango moni voyo resira ka mbango pe bike na tanga na ngate so na ke misala petete na ko zoela wa so moni voyo boy misala seke ba lokaye alo ba no polele voyo tanga te aboya ba kopa quartier ko mema ba ciment ba ni vérifiez bien azia ko lokam ba ko makabi neme ba papa na bango o mona zone na place moko na papa ma coopérative nuna na papa zala coopérant ermo papa zangi aider moi nanga zangi makoki ko foutre me ko to ko sunganga aza akotiki l'héritage ko lika prière yo soko za piaka papa koli ndeko kenda pota tikela bino $10 ti ono cha mwasi se mazaka na ndako père na bisa chora obe grand penalty ndi sa me père atanga ta $10 te me bike na momi hein maza père fo bada garçon aboy mo abonga na vie na bano ba secret professionnel o kondi melanga te e bele likola ko pesa vina bango faute bakoma ko tela ba para bakoma na posa bakufa bateka bakende poto soko zo kanga na biso makambo ki sa se tondi na bato aboy ke bana mobala lingi ba je le connais mbongo mukema lo bebele kuti na munoko okokwa na faux poule na bito na lo banini linga challenger o abeta ba kopa salité ma jeune sans fait au moins na maboko na osugi sao vrai mobile yonde moluki mbongo balei mbongo mwasi na bana na ena sami na noso ba pantalon ko motuna madame ondire mbongo ezayi menga mtu naki na pesi ye wa libala solo sinon te bokolata balasi 100 fois ko kabana ka tina 100 sapata ba chinois mbula matanga semelelo Zamba Pambola, merci à trouver. En tout cas, c'était vraiment un plaisir énorme de vous recevoir ici sur notre plateau, hein, sur Excel Congo Média Télévision. C'était vraiment un plaisir de vous accueillir. Et bon, on a pasteur John, Babilité, Pete Bandeko Bolandi Biso, Babi Yamala Mutozo Yamala Mutoboya. À chaque fois, Tozo Yamba pasteur John, ils ont juste pour édifier Bino. Parce que Bozo Monara Tozo, c'est quand même, en réalité, Mambasolo, ils ont Mambasolo. Ils ont blague, c'est qui, mais. Il faut conscience na bino ezala éveillé pour comprendre que la vie ça ne marche pas selon nos pensées. Il faut que telema, il faut que luka, il faut que bunda vie eza facilité. Et ana batumso azana makasi mais pas telema que luka, il faut pas booster yango pasteur John Aleka teyo. Cause la matin à pasteur l'église, cause la maman bino vandi soit pesa au conseil. À travers cette émission aussi ça peut te motiver à telema, ko ne pas ko bunda ko luka 1 franc 10 francs. Hein, tozo monango bozo botela biso bana bakomba kuluna pourquoi parce que par exemple makasi au lukate. Ba to so ko moni mona so linga manquer respect, so mona impolitesse ya bana zanga mbongo.
Au moins, on t'a respecté. Moi, non, mon bâtiment manque de respect, la facilité. Pourquoi? Parce que vous en avez noté. Mais si vous avez la capacité, vous avez les panatongs, on a qui respect aux arts. Ne pas savoir, moi, nous impoli, moi, nous misala ma bête. Et ça, pour papa, vous allez avoir courage à lucrater. On a l'objet qu'on a bimé comme Moïbi, comme Kuluna, comme criminel. Donc, il faut vous donner la force. Bottez les mabos luka. Il va ragoler poukou. Faut roter les marolou. Oui, papa. Faut roter les marolou. Faut rebunda. La vie, c'est comme ça. Biso yolelo moninga yo zotalanga libanda mboko zotalanga ana Kinshasa parce que na yebi côté le marobi manatongo luka. La fin du mois, j'aurai quelque chose en côté na poche na ngai. Moi muta sakanelanga to manquer un respect et rosalate, ça serait très difficile. En tout cas, je vous dis merci. C'était un plaisir pour moi de recevoir le pasteur John. Pasteur John, moi d'être ma banga. Te quand des aka micro dozana seim officiel. Donc on a penda outi Paris, ça na nzemo nemo kwa na YouTube et bebaka. Sur Hollande, on continue YouTube, Betika titre, Bebaka, c'est officiel, base. Vraiment, on va détailler bien la carte. Na PSP Mbote na Yemoko, président Joël Simba, Kolo Parc des Princes, na Kasavubu, na Chikapa, Kota Stade des Martyrs, vraiment base Batikayo. Na PSP Mbote na Pati, Luka na Bela, il est grand artiste. Donc tout le monde a Kalate. Vraiment, Eric Manzaka Yangande, base. Biotu Botkali, Papé Manuel Miyuna, Boumela, Yomoko Pe. Na Rayana badimbo tebele sans souvenir si metozaki na animaneka umela na chaîne abiso Congo Excel Media TV bo s'abonner massivement na batutu basala ki ba challenger le matin mo ba kwata ezate ka alléluia prier biso makamanzala no c'est agnes za kokato ke no kokite ku fa ozotia perdre pas ozalera kwata makambese baby nana yakina numéro nanga baby plus 243 84 75 18 112 84 75 18 112 conseil nazo pesa to ko yokanga na sukisiao soko lingi o récise anetinga 0 aza chiffre moko alinga mate po moko baboya ka aza 0 mais soko za 1 na 9 ko saka na 0 te poko to ko kende pe simba fo benga ba 0 ba na simba ba pesa chiffre na oki kilo. En tout cas, merci à vous, merci à mon coordonnateur Gaëtan Vandal, en tout cas. Bon, s'abonner massivement sur Excel Media Congo. Excel Media Congo Télévision, abonnez-vous massivement.